Poso ki totali banzele ezalaka mibale. Ya tata Nzambe na ya nani ya Satana. Bon papa José alandaki nzela nini yango tolobaki tolela te nzela na ye ezali propre kendaki gauche te akendi droite te tout droit. Lelo oyo tolandi mpe toyoki yango topeseli merci tokundaki ndako esilaki te lelo toyoka kofongola ndako na esi esili mabe to malamu tolandi oyo bafriki balobi basali tout bakomisa yango ndenge ezali lelo biso toyoka kofongola. Papa José azaki kotosa mingi avant ça likambo fa to na ngai meme kobima na ye meme kende kosala misala fo ayebisa ngai meme oyo asuka atunaki ngai olobi nini ngai alobi sikoyo na mise yo moto ozalaki kodirige yango kasi sikoyo memorial ezali wana yo continue kodirige kasi tala kaka ntango abelaki liboso nasalaki tu abikaki me oyo ye moko amoni ke nyonso tosali akende kaka ye atikaki biso bazalaki koloba mingi ya ndenge ya mabe kasi ndenge biso toyebi te ye alongi na ye alongi mpe alongi te memorial abandaki ndambo nsima nde aye kotika biso me yango tolobaki te ye atosaki ye alandaki nyonso lelo oyo alongi yango toye biso nyonso kofongola ndako na ye na kutimi mpe ezalaka okundi motu silisa ndako na ye ezalaka mpe ezalaka te yango biso toye kofongola ndako na ye ezali ndako basali kitoko tobetana na maboko bato basali mosala ya batosi ok bozwi bapoint faki mpe akomi kotala ngai faki oye papa donna aza na kati no aza musicien voilà beta maboko kasi landa kaka nzela oyo ya malamu ya tata Nzambe nkolo Yesu tata molimo santo bato bazoyeba te sikawa nga soki na bondeli pesa na programme ta moto
Tusamba. Tata Nzambi, Fumu Yisu, Tata Mwanda Velela. Betu Tumala Babeno. Mana Monica mon papa José, Matuanga Mpasi, Utusisidi. Kanzi, Yani Mosi, Wazayavo, Nzamo Mpasi Yena, 4e génération. Mon pasi beta dia tela ya noenda waika bonso kimpovela kiabetu zi maonzo ngianchukule mfokolo kaya izide chuko fokola kwa dia amri ya samo vom vita zimeni kuna este pasi zakini tumwini ponsiza mputumpe pasi zo zizi za zingi bafutukuma ngabeto bandombe kanda ngatu bakufutudi mana mawonso batakutuanga mpasi kansi yani watomazaya ho batata kisalu batusisila kiatunga di bundu yetunga Yerusalemi mumawonso mesimoneka makivovu kilwa kwa masemetu Papa Mfuma Longo, dinanga tusisela sambu kia le 6 avril. Maonso manakati mona menena. Ni mometa Monica, mometa vangama. Fumu Yisu mpe wakivovela dio, mona Matthieu 24. Pasisa kala yenu. Wakivovo kila. Tata Mwanda Velela pe. Vomalema simakala, mpasi zakala. Kansi kalutini wonga ko. Tata mana kaka. Papa José. Ngewe ke yebao, luene yebao. Tu didi la watu lombela. Koba tata, pase lo vuvon Luisa Munza. Tutungiri nzoto manisio. Uchi tuzibula. Moma sidinge kutuvangela zolo kwa lombote wa lombela kwa tata. Tulombele mpe. Mvula za tuvutukila kati tukunini bila tukunini muse tusai sakadi saluki wa sedilingi wa kelenge beto bebingi sisidi tuzei maonzo tango ifoeni bika tutambula mwanankumba si yemwane Mwanda Velela. Amen. Bisonio sotokofanda nanu place tozali soki papa Kateriban. Officiel, nous voyons la manière dont le chef spirituel et représentant local est en train de procéder à la coupure du ruban symbolique du sanctuaire de notre cher papa José Diangenda qui a gagné. Voilà, puis les applaudissements. Voilà, la coupure a été faite et voilà que voilà, on est en train de dérouler, n'est-ce pas, pour dévoiler la photo représentative du sanctuaire de notre cher papa qui était dévoué. Voilà, voilà, tous ensemble nous communiquons au même moment, nous partageons le même sentiment de joie. Voilà. Il y a le gagné de points, comme l'a dit sa divinité, Papa Simon Kimbangu. Au côté, nous voyons le conseiller direct, Papa Benza André, Papa Soyanzila, suivi de Maman Marine Sona, tous ensemble. Ils font, n'est-ce pas, entrer, suivi de tous les fidèles qui m'ont juste. Voilà, il y a la fleur qui s'emmène, voilà.
le numéro 1 de l'église va, n'est-ce pas, poser lui aussi à son tour cette gerbe de fleurs très symbolique pour honorer, n'est-ce pas, ces vaillants travailleurs, un papa obéissant, voilà. Et le 3 sont entrés donc autour de la dépouille de papa Simon, de papa José Diangenda. Il y a maman Marine Tiona, il y a papa Benza André, il y a papa Simon Kimbango Kiangani. Ils sont entrés eux 3 ensemble, voilà, dans le sanctuaire de papa José. Là, le numéro 1 de l'église est en train de sortir, voilà. Fidèle, voilà, fidèle kimbanguiste, voilà. Voilà, tout a été fait. Voilà, suivi des applaudissements, n'est-ce pas, des héritiers du Saint-Esprit et sous l'agrémentation de la fanfare kimbanguiste qui sont et aussi en joie parce que c'est une victoire. Voilà. Voilà, en langue nationale, là nous voyons l'épouse du conseiller direct, maman Francine Nsenga, qui elle aussi à son tour va faire le dépôt de son gerbe de fleurs. Voilà, ok. Elle est accompagnée de la première dame de l'église, maman Sidonie Lumwenyeyo, ainsi que maman Anto Makiese, voilà, l'épouse du conseiller direct. Voilà, les mamans à l'air aussi, papa Fabien, Nalokota ya Lingala, Maïmazali Koleka Ngonga Oyo. Maman Falone, Touti Kolanda, Maloba ya Tata Mokonza Boule, Oya Kumisi, Misala ya Papa José Diangenda, Alobie Tata José Diangenda, Zakina Botosi Penza, Manso Azaki Gosala, Bandai Koluka Kozwa. Liboso etinda topendingisa epana ye Tata Simon Kimbango Kiangani papa José Diangenda bokono ezwaki na nzoto na mbale wana nde alobaki ete estengeli akende sima yango tomoni olenge papa Simon Kimbango Kiangani awuti kokata eteni ya elamba mpona bofongoli ndako ya suka ya Tata Joseph Diangenda Kiangani bakotaki bango basa tokati ya ndako tomoni papa Simon Kimbango Kiangani alandamaki na papa André Mbenza Kiangani mama Marine Tiona bango mpe bakendaki kotia bango fololo babimi sika boye tomoni bamama balongani babango tomonaki mama Francine Nsenga mama Sidonie Lumwenedio mama Anto Makiese mpe molongani tata molongani ya mama Marie na bango banei bakoti bauto tia bafolo na bango tozali komona mpe bazibilili ba photographe ba cameraman moko na moko azali koluka kozwa elili oyo asengeli kolakisa na mokili kotalisa lolenge makambo mazali kolekela awa tomoni maso mazali kotambola na lolenge esengeli tomoni mpe bana bango wana bazali kokende bana o babotami na batata na biso pe ba mama na biso bango wana bazali kokende po ete bango mpe batia bango folo mama Valone ebongisameki ete na lisanga nyonso moto moko akoleka mpona kotia fololo soki famille sante basilisi kotia fololo bambuta ya collège bakoleka bambuta ya cabinet bakoleka bakosalaka na mandako batata na biso bakoleka kotia bafololo mpe bakonzi ya masanga bakorale bakoleka mpona kotia fololo ntima ya awa toliki ete tokende liboso ya ndako ya tata mokonzi ya bule mpona kokoba maye makotikala tala maye mazali koleka na eleko oyo ekomi eleko ya kotia fololo okati ya ndako ya lokumu ya ndako ya suka ya papa Joseph Diangenda Kiangani mama Falone tela oto ezali komona na eleko yi. Merci beaucoup papa Fabien. À présent nous allons communiquer en Swahili pour des pistes de précision. Maman Safi, à vous. Merci beaucoup mama. Tunaona leo siku ya saba, siku ya sita. Ilipasha kwa siku ya saba, baba Mungu akatuonesha kama ikuwe siku ya sita kwa kwenda kumtukuza. Tunaosikia masemo mingi kwa baba,
Simoni Kimbangu Kiangani, Mungu katikati yetu, Mungu ya wankambo yetu, Mungu ya wazazi yetu, Mungu wetu, Mungu katikati yetu, Mungu wa dunia mzima, anatuonesha vile Papa Jose Diangenda aliishi nasi katika dunia. Baba wa heshima, Baba mwenye kupokelea wageni, mwenye kulisha, mwenye kuvuka watumwa wa baba na wa mama, mwenye kusikia shauri ya Baba Simoni Kimbangu. Fasi yote ataenda, inapasha ome njia, ndio Baba mutikie, ndio anaenda kwa kutuonesha kama sisi wote tupate njia hii, njia kabambi ya Papa Simoni Kimbangu Kiangani. Tunaona katika mozole ya Baba Jose Diangenda, watoto wa Baba wanaingia kwa kuweza kupatia fololo ile Baba Simoni Kimbangu Kiangani alituonesha kama fololo inaonesha ni mapendo. Ile tulipenda Papa Jose Diangenda, ile tunaenda kumpatia fololo. Baba Simoni Kimbangu anamuomba Papa Jose Diangenda, kwani yeye ko pamoja na wababa watakatifu, kwa kuonesha kama Papa Jose kule uko pamoja na wababa watakatifu. Tusimulie kula, kwani tunatoka msezo A tuko nenda msezo B, kwani chakula hicho, kwa kuonesha kama yeye alifuata njia moja, njia ya Baba Simoni Kimbangu Kiangani, na yeye aliokolewa, na yeye kwa kupembelea mkono wa kuume wa Baba Simoni Kimbangu. Wala tunaona kutoka kwa watoto wetu wa kuelekea pale katika waziko Papa Simoni Kimbangu Kiangani. Tulongo ikuendelea kwa kuweza kulia watoto wetu kwa mfano msiseki bangile wekona imba kwa kuzuri sana hapo mama. Matondo mingi, asanti sana Mama Safi, betume futula elobelina mama Lali na lokota ya munu kutuba na kikongo ya bwala na beyo. Matondo mingi Mama Falandi ya teleka, betume mona Papa Simoni Kimbangu Kiangani amezenga riba ya yinzo yai beto maka yinzo yina mafuliti semetu masabu na ti Papa rigeni ya yina temebo fila mosole na manima na yawu tememona Papa Simoni Kimbangu Kiangani, Papa Mbeza Andre Kiangani, Pepa Mama Nzona Marie ba mepota ba utatu na kati na manima na ba tememona ba mama ina ke ba mama Francine, Mama Mbeza Makese, pe Mama Sinoni Lumido anke première dame ya Israel Viva ba udiaka na tour ya ba mepota na kati na manima ya ba tememona ikuta ya Papa Simoni Kimbangu Kiangani, ikuta ya Mama Kiwasisilwa ba unyoso ba bana nyoso ba mepota na kati na kutula ba fololo samti na kilumba bubu ya kilumba luyindulu ina beto nyoso toke inula mwela ya Papa Jose Diangenda ina anikabulaka mwela na ntutu na endi na kilumbu ya le 19 octobre 2024 buya yake kilumbu ya tete ina tome indula kilumbu na endi pe kilumbu ya tete ina tome sibula kilongo na endi ina bapritise metungile endi tome mona bambuta ya dibundu beto toke bokilaka ba college bau yina ngena kukota na bambuma ya bau na kutula na nzutu ya Papa Diangenda Jose. Papa yina tukebokilaka Papa Rigen na kilongo na yani kitoko yina bametunga yani na bubu yina tememona luyindulu ya bambuta nyoso ya ibundu tete la college bau yina ngena kukota na manima wa college temona Papa de la ville na nkangu na yani nyoso ya ba pasteur ba mama pasteur bau nyoso kena kukota na kutula bambuma na kilongo ya Papa Jose Diangenda na kese nyoso samedi kilumbu ya luyindulu beto nyoso tofana yindula kilumbu ya buyai samedi ya kilumbu ya luyindulu ya kese peza na kumona mutu nyoso kena mbuma ya fololo ina hanike tula Papa Jose Diangenda samedi ina tokebokilaka alliance na mbuma ina tokebokilaka alliance ina alliance
beto nyonso tokekanganaka na banzambe ya beto samuti nzambi yani ke mfumu ya miela ya beto nzambi yani ke mana nyonso ina ke na toto yai yani ke ndulaka bamiela ya beto ya wina toke yindulaka bau mutu nyonso ani ke yindulaka kilumbu yango samuti kilumbu ya bubu yai ya ke kilumbu ya luyindulu ina papa José Diangenda ani bikaka beto ani kabulaka mwela na nzutu samuti ani kona vanda molobeli ani kona vanda kitwadi na mama mwilu ani kona vanda kitwadi na papa Simo Kimbangu na kutubilaka beto bampase beto ke na inze yai beto nyonso tobikanaka na bapasi na kumona kati fafa Kimbangi seke na kubula mpungi ya kitoko penza na kumonaka bambuta dibundu ketete na kati na kukota na kutula bamvuma na kilongo ya papa José Diangenda na kiese nyonso ya wina mefutula kivovolo mama falan anike tubila beto na ndinga ya France. Matondo mingi mama l'a dit. À présent, nous allons se diriger dans la langue de Voltaire. Voilà, papa DKS, à vous ce qui se passe. Octobre 2024 pour venir terminer ici à la cité centre d'Nkamba. Là, c'était le 21 octobre 2024. Et c'était aussi le jour de son inhumation ici à Nkamba, comme je l'avais dit, juste à côté de ces pistes où s'atterrissent les avions. Ici, à Mbanza, au cœur de la nouvelle Jérusalem. Et depuis son inhumation, donc depuis son enterrement, l'on est resté que la construction de sa dernière demeure. Et pour ce faire, les chefs spirituels avaient responsabilisé, avaient attribué cette responsabilité à tous les flûtistes kimbanguistes. Et voilà, depuis ce jour-là, cette opération avait débuté. Et le 9, c'était le 9 juillet de cette année 2025, lorsqu'on commémorait le 33e anniversaire de la disparition physique de papa Joseph Diangenda Kuntima, qui est donc au mot de papa José Diangenda Kiangani, dont nous nous souvenons aujourd'hui en ce jour. Les travaux de réalisation de son sanctuaire avaient débuté sous l'œil vigilant de Papa Mfumwambanza, le conseiller direct du chef spirituel en charge de l'économie et développement. Et là, nous avons suivi au début de cette cérémonie les mots du président général du dit groupe, donc le président général des Fétis Kimbanguistes, qui a relaté l'accompagnement qu'a connu ces travaux. Là, il a commencé par d'abord remercier la soutenance du conseiller direct, papa André Mbenza Kiangani, qui ne dormait pas. Il était toujours au four et au moulin pour donner des orientations. Mais c'était à l'entremise de son collaborateur. Là, c'est papa Dona. Il est aussi musicien. En suivant les messages du numéro 1 de l'église kimbanguiste, il a aussi jeté le gerbe de fleurs à tous les petits kimbanguistes, mais en disant « Eh, Fakipe Batalingaï ». Et il a aussi félicité les musiciens fanfaristes kimbanguistes pour l'accompagnement. Voyons que Papa Adona, il est aussi membre de la fanfare kimbanguiste, de raison pour laquelle le chef spirituel a aussi féliciter les musiciens de la fanfare kimbanguiste. Jusque-là, la pose des fleurs continue. Là, après, je vois le directeur général du département des transports, voies et communications. Il est aussi membre au cabinet. Donc, disons, il y a les cadres ecclésiastiques qui continuent à poser leurs gerbes de fleurs. Mesdames et messieurs, vous qui nous suivez de partout, restez toujours scotchés, branchés à la presse Kinkamba officielle pour ne rien rater. Mama Falon Ntima. Merci Papa DKS.
La cérémonie en continue depuis la colline Sainte et inspirée berceau du kimbongisme. Papa Fabien, à vous. Solo Mama Falon, tozoma bongo mboka nkamba Yerusalem ya sika siège international de l'église kimbangiste et pas wapi bokonzi ya lingomba kimbangiste ezali o bokonzi ya lingomba kimbangiste ko lukango esika mosusu te soki olingi oyeba pas wapi bokonzi ya lingomba kimbangiste evandi yaka omboka nkamba Yerusalem et pas wapi tata Simo Kimbangu bandisa lingomba abandela mosala na ye na ileko oyo tozali komona lolenge bato bazali koleka bakonzi batambolisi bazali koleka mpona kotia bafololo okati ya ndako ya lokumu ya suka ya papa Joseph Diangenda oyo tomesali kobenga presse tozali kozongela yango presse pamba te ye azalaki yeba kozala na esengo ntango nyonso kosepela bandimi bato bazala pembeni na ye mingi bilenge pamba te mipesaki mingi na misala ya ntombama to mpe développement wana tomoni bato bazali kokoba nsima ya famille sainte tomonaki bambuta ya lingomba tomoni bamembre ya cabinet oyo batambusamaki na papa révérence urbain Soalengi e collège ya RDC etambusamaki na papa président du collège DG président Sika Boye tozali komona bandoyi wana ezali bandoyi na nsima ya bango bakomi JDK Joseph Diangenda Kiangani wana bazali ko représenter comme la grande famille ok donc bayebako salaka pe na bandako ya batata bango wana bazali koleka mpona kopesa to pe kotia ya bango fololo kokanisa molimo ya tata na biso wana ezali ya biso bakimbangiste ezaleli ya biso bakimbangiste tozali kokoba soki na 2024 ezalaki mawa Mama Falon lelo ekomi esengo pamba te ndenge tata Simo Kimbangu Kiangani alobi ete papa Joseph Diangenda ye alongi pamba te akendaki na mopanzi te atambolaki na sembo azalaki komikitisa ayebaki koya kosenga epai ya tata Simo Kimbangu Kiangani soki alingi asala likambo atako alingi asala mobembo esengeli aya kosenga nzela nde babanda kopesa ye nzela mpona kosala likambo nyonso tozali kokoba na mindule kitoko oyo ezali kopesamela biso na bandeko baflutiste bapesamelaki mokumba ya kotonga ndako eye ndenge tolandi yango maloba ya papa président général ya groupe de flutiste kimbangiste ye papa Diacre Alphonse Kiamazo aluyeye ye wana azwaki maloba na nkombo ya baflutiste nyonso mpe kosenga mapamboli mpona bandimi mpe bayebanso bamipesaki mpona kosala mosala wana tomoni kotelema ya papa Simo Kimbangu Kiangani tata mokonzi abule atelemi mpo te akoka kozonga ondako ya ye kuna fanfare ezwi miziki bazali kobeta ye wana akei tomoni bamama balongani mpe balandi bango bazali kokende tomoni mama Sidoni Makese mama Sidoni Lumwenidio mama Anto tomoni mama Francine bango wana bazali kokende nde papa André Mbenza Kiangani na mama Maritio na batikali kotala lolenge nini makambo ezali kokende Mama Falon lolenge yango ebandaki na esengo tomoni ete ezali kokoba mpe na esengo nyonso Mama Falon. Merci Papa Fabien. L'agriculture et l'élevage, c'est un chemin de bataille pour Papa José Diangenda. Nous avons suivi de la manière dont sa divinité Papa Simon Kimbangu Kiangani a loué
n'est-ce pas, son travail. Il était toujours attentif à lui, il ne faisait rien sans pour autant avoir l'accord de notre papa. Et voilà que les travaux du mémorial lui ont été confiés, mais après sa maladie, pendant sa maladie, eh bien, lui-même, il a décidé, nous avons bien suivi sa divinité. Pendant sa première maladie, papa, il a dit qu'il avait tout fait pour qu'il guérisse. Et puis évidemment, il était guéri. Mais cette fois-là, il était le seul décideur de son départ. Voilà, il était le seul décideur. Il a dit que ça valait la peine qu'il aille. Alors, il a rejoint la grande Trinité. Et, comme on peut le dire, il a rejoint le grand-père, il a rejoint le trois papas, il a rejoint nos mamans, il a rejoint maman Mouilou. Tous ensemble forment une force. Voilà, il a rejoint aussi Mbouta Kwakiadi, Suzanne. Tous, ils font, n'est-ce pas, une force. Moi, je me dis, le prince a rejoint le royaume pour la bataille finale. Donc, il est allé en réalité préparer cette grande bataille finale qui est la fin de nos jours. Voilà pourquoi papa n'a cessé de dire que lui, il a vaincu la mort parce qu'il est marché sur le droit chemin. Il est resté selon les principes et méthodes de l'église et de nos papas. Maman Safi, to Zwamina Bino, to kozonga lisusu kuna na likolo, pona kotalisa na biso na lokota ya Swahili. Matondo mingi mama, kweli wa baba na wa mama, tuko katika furaha kubwa kabisa kwa kuona ushindi ya Papa Jose Dyangenda. Yeye alikuwa baba yetu katikati yetu. Yeye alijua namna gani ya kuikala na watu. Yeye alijua namna gani ya kuishi katika dunia. Alijua namna gani ya kuishi na wakubwa yake na baba yetu Papa Simo Kimbangu Kyang'ani. Vile Papa Simo anasema histoire kama yeye fasi yote ataenda na naomba njia kama papa anaitika ndio anaenda. Tina mwisho yake ya lufu wa baba na wa mama. Tuko nenda pole pole, tunaona wa conseiller direct wanabaki Papa Simo Kimbangu Kyang'ani yanaenda, wa baba conseiller wanabakia Papa Fumwambanza, Papa Mbenza Andre Kyang'ani, Papa Songa Nzila na mama Marine Sona Kyang'ani, wao wanabakia kwa kuweza kusurveye kazi ya waaminifu wako naingia katika kilongo ya baba Papa Jose Dyangenda, kwa kusema kama alikuwa rafiki yetu, rafiki ya warafiki, rafiki ya watoto, rafiki ya wakubwa. Yeye asikujue kuchagua, yeye alikuwa baba katikati yetu. Kwa kufurahi siku hii kubwa, siku yake, siku kabambi, ni hiyo sisi yote tunamupelekea fololo kwa kuonesha mapendo ile alitonesha katikati yetu. Sasa alikuwa naikana na sisi wa baba na wa mama. Neno mzuri haisabukanake, neno mzuri haisabukanake. Tuko naona mapendo bafololo ile baba dia. Changement, hein? Maman de bakuganie. Batata bakuganie. Batata papa. Gainde nazaka sima ya ba mama. Toyebi yango. Ata ba Pauline bango. Voilà. Mathieu Bandi. Merci Nzambe na ngai. Académique. Voilà, nous avons entendu comment est-ce que le chef vient de donner les mots d'ordre, le fait vert pour le déroulement d'une Tintani, ce qu'on appelle communément la récolte de fonds. Et nous vous signalons ou nous vous rappelons que c'est comme ça que nous construisons Kamba. Voilà, au Lokota, il y a Kikongo, Monokutuba, Maman Ladima Kiese, Wapipa Itosomi Albosoa résidence, Elobeli et Painabino, Hotel Sanabiso, Maïmazali Koleka, Matondo mingi mama faloni ya cheleka betebe kuma na tangu ya chisani ya bisalu beto ya utokesala kasamti to sala kisalu to tunga kamba Yerusalemu ya sika na anti sani ya wina na tangu ya ibetoke awa na zwala ya residence ya tata monimo santu na kusalaka tisani ya cheleka mevutula kivolo na papa Fabien yani ke tubebe na lokota ya Dingala. Maman l'a dit.
tango nyonso ko bongwa na bisika toutaki na ndako na Nzambe tokendaki epai wapi riban siliko katama sika boye toyei liboso ya ndako ya tata mokonzi Abuli to pe résidence yango tozali ko présenter ba excuse na interruption o ezali ko sala mapamba te ezali technique nde tozali ko koba. Merci Papa Fabien Yachele Kabetumikwa Papa Fabien Metuba samedi toke na kwenda na bisika ya faso na faso toke na kusala ba déplacement ya wina me lomba ba excuse samedi na antenne beto toke kaka brancher ya wina tona kulanda na tangu ya yi tona kulanda kanaka bisalu ya ntungulu ya kamba ya Yerusalemu ya sika kitwadi beto toke ba kitwadi kitwadi ça veut dire dibundu ya kimbangi sebeto toke tungaka na tisani ina ke tungaka kamba Yerusalemu ya sika ya wina tangu ya tomeko na tangu ya tisani ya bisalu mutu nyonso ke awa nikena kese mingi na kumona kati bubu ya yake kilumbu ya kese ya luyindulu ya kilumbu ya tete ya ina mvula ya tete ina toke na kuyindula mwela ya papa José Diangenda yani kabulaka mwela na nzutu na kilumbu ya bubu ya toke na kuyindula na kilumbu ya bubu ya kilumbu ya bubu ya kese vraiment beto nyonso toke na kese mingi tokuwa tomona façon mambo nyonso kenda kulutila awa na kamba Yerusalemu ya sika toke awa na toala ya résidence ya tata Fuma Longo papa Simo Kimbangu kiangani beto nyonso toke na kulanda papa de la ville kenda kusadisa tisani na samti tungulu ya kamba Yerusalemu ya sika na tangu ya toke na kutunga memorial yani papa José Diangenda yani pesa maka na responsabilité ya kutunga memorial kasi mambo Nzambi ina mekabula beto na yandi amekwenda lombi la beto amekwenda pe aka ngolo ya ipa ina toke sadila na beto tobikana awa ya cheleka beto landa beto mona nini kena kuluta awa na kwa la résidence ya tata Fuma Longo mais vous la kivola mama Falon. Merci beaucoup Maman Ladi Makie, c'est pour la communication en King-Congo. Maman Safi qui est avec nous en Swahili. Merci beaucoup mama. Tunaona tangu asubuhi tulikuwa pale kanisani na tunakwenda pale kwa kuweza kukumbuka siku ya leo, siku kuwa kwa kufungula kilongo ya baba mheshimiwa mkubwa Papa José Diangenda. Tunaona kutoka pia kwa wamama wetu wa conseiller direct, tunaona Papa Mbenza, tunaona wala tuko naona Papa Simo Kimbangu Kiangani kumbele ya residence. Tunaona kazi mkubwa kunafanyika kwa ile kazi Papa José Diangenda aliacha, ni ile tuko naendelesha kwa kuweza kujenga kamba Yerusalemu. Tunaona Ntintani iko nafanyika hapa, wa ndugu wa baba na wa mama, kwa kusema kama tuko nafanya Ntintani kabambi kwa kuweza kujenga Yerusalemu. Ile masemi Papa Fuma Mwanza alituacha kama tujenge Yerusalemu kwani tupate kufurahi. Ni Papa Simo Kimbangu Kiangani, Mungu katikati yetu atatupatia kazi kubwa kabisa kwa kuweza kujenga kamba Yerusalemu. Tunaona kazi wa mama weko natumika, kazi wa baba pia wako natumika kwa kuweza kujenga Yerusalemu, kwani ni kazi yetu sisi peke, malipo yetu sisi peke tutalipiwa katika baba Simoni Kimbangu Kiangani kwa utatu takatifu katika kamba Yerusalemu, fasi yenye kujaa miele na miliki wa baba na wa mama. Leo siku kabambi, siku kuu, siku ya furaha kubwa kwa kufurahisha baba mheshimiwa mkubwa Papa José Diangenda. Furaha kubwa kabisa ku 2024 kulikuwa ni tabu, kilio, dunia mzima ililia. Leo dunia mzima inafurahi kwa kuweza kufurahisha baba mheshimiwa mkubwa conseiller direct ya Papa Simo Kimbangu alituacha le 19 Oktobre 2024. Tuko na furaha kubwa sana kwani tunafanya alliance na baba kwa kuweza kumpatia flair, kwa kuona kama yale tupenda sisi pia tunampenda, ni tunaleta flair yetu kwa kuweza kurenouveler alliance ile Papa Simo Kimbangu Kiangani anaonesha kwa Papa José Diangenda
kwa kusema kama yeye iko katikati yetu, anamwonesha sema weye baba unakuwa karibu na wababa kule huko, utombee mvula. Tunatoka mu deuxième, tuko nenda ku deuxième saison B, utombee mvula, chakula ipate kuwa, kwani tupate kulisha kamba Yerusalemu, kwa kuonesha kama wababa na wamama kamba Yerusalemu iko najengewa kwa wafu na wakweli na wenye kutembea. Kwa baba na wamama tunakuwa ensemble na baba Dangenda Jose, kwani Papa Simon Kimbangu anatuonesha kama yeye anashinda eko kumukono ya kume ya Papa Simon Kimbangu. Tuko naenda polepole kwa kupatia pia wengine wapate kutuendelesha, kutuonesha neno gani unapita katika kamba Yerusalemu. Avu mama. Merci beaucoup, maman Safi, qui vient de communiquer, n'est-ce pas, en Swahili, Papa DKS, qui va rejoindre ces plateaux pour une large diffusion en langue française. Papa DKS, à vous. La seule et l'unique force de construire la cité sainte d'Enkamba, c'est la collecte des fonds, communément appelée Ntinsani. Et voilà, au moment où nous vous parlons, c'est la compétition de collecte des fonds qui s'effectue devant le numéro 1 de l'église kimbanguiste. Évidemment, sa divinité Papa Simon Kimbangu Kiangani, comme vous les observez très bien à travers les images produites par la presse Kinkamba officielle. Mais il faut savoir que depuis qu'on a commencé ces reportages, vous n'êtes pas informé qui est à la réalisation, qui est à la caméra, qui est à la régie. Il faut signaler qu'à la réalisation, c'est bien Papa Alphonse Landou. Et nous avons nos caméramens, Papa Merdi Matondo, Papa Patience Biwaku. Il faut préciser que Papa Merdi pilote le drone et Papa Patience Biwaku. Et à la caméra principale, il y a aussi le directeur fils Boufeta, Loboko Trépé avec les images. Il y a Maman Anita et Papa Baldini tout ce qu'il a. Tour à tour au micro, vous suivez là la voix de DKS Dialungana et Maman Fernandima, Maman Laté et Maman Safi. Et enfin, je ne peux pas oublier Papa Fabien Lomingo. Et après Papa Fabien Lomingo, nous avons aussi Maman C'est Prévu pour Nzambi. Tous ensemble, nous nous trouvons devant la résidence officielle du numéro 1 de l'église qui Mbanguiste. Et nous rappelons encore, c'est le 18 octobre 2025. La journée dominicale demain, c'est une journée sacrée, consacrée littéralement et uniquement aux activités de l'éternel Dieu des armées. Voilà, partant de cet élan que le numéro 1 a jugé bon que cette activité commémorative se tienne aujourd'hui. On ne peut pas aussi déranger ou surcharger la journée divine du demain dimanche. Donc voilà, aujourd'hui nous sommes le 18 octobre. Mais le conseiller direct, Papa José Dangenda Kiangani, a tiré sa révérence le 18 octobre 2024. Tous ensemble, nous avons vu les images. Avant de venir ici, devant la résidence officielle du numéro 1 de l'église, tout avait commencé dans les temples où on avait suivi la prédication qui était faite par révérend Sirban Swalengui. Et après la prédication, il y avait la partie sociale où on avait aussi suivi les mots de l'église qui étaient prononcés par les conseillers au cabinet du chef spirituel en charge de la culture et art, révérend Matondo Mbiyeye, qui avait prononcé les mots de l'église. Et enfin, au sortir des cultes, avant qu'il procède à la coupure du ruban symbolique, nous avons suivi le message du numéro 1, sa divinité Papa Simon Kimbangu Kiangani, où il a fait preuve de sa gratitude en remerciant en premier lieu les flûtistes qui ont contribué énormément pour cette grande réalisation, celle de construire la dernière demeure de notre cher papa, un papa courtois,
rempli de cœur d'amour et qui ne cessait surtout d'incarner la vision du numéro 1, sa divinité, Papa Simon Kimbangu Kiangani. Et après avoir fait preuve de sa gratitude auprès des flûtistes kimbanguistes, il a aussi remercier les musiciens. Là, nous le savons très très bien qu'un bon père n'aime pas voir ses enfants pleurer, stressés. Et voilà, il a dit, Namoni, ba musicien, pe, il a dit, non, vu que papa, c'est lui qui était à la tête de toutes ces activités, c'est lui qui orientait au fait, qui prenait les orientations auprès du conseiller direct et pour venir transmettre aux ouvriers. Donc, je rappelle, c'est Papa Dona, vu qu'il est musicien, il est membre dans la fanfare kimbanguiste, il a aussi remercié tous les musiciens de la fanfare kimbanguiste. Et puis, tour à tour, il y avait aussi les fidèles qui ont apporté des gerbes, des fleurs, les responsables de l'église, les cadres des mouvements, associations et services ont aussi procédé au dépôt des gerbes, des fleurs. Et après, voilà, nous nous retrouvons ici devant la résidence officielle pour la collecte des fonds. Partout où nous nous groupons, où nous nous regroupons, il y a toujours une collecte de fonds parce que c'est la seule force pour construire notre église. Et vu aussi que nous avons les retards de 10 ans, comme l'avait dit, souligné nos papas, Papa Kisolokile, Papa Dialungana et Papa Diangenda Kuntima, nous avons les retards de 10 ans pour la construction de la nouvelle Jérusalem. Et partant de cette optique que chaque fois, à chaque rencontre, il y a toujours l'Enti Nsani. Après cette collecte de fonds, les cadres ecclésiastiques se dirigeront derrière la résidence pour un cocktail, donc pour grignoter, essayer un peu de déguster quelque chose. Et puis le rendez-vous est encore fixé à Ngombe Kintsuka. Là, Maman Fallon, je sais très très bien que tu vas préparer aussi quelque chose d'ailleurs parce qu'il y aura encore un dîner spécial à mémoire de Papa José. Je ne sais pas, Maman Fallon, est-ce que tu vas aussi marquer ta présence à Ngombe Kintsuka ou se tenira un dîner de gala, Maman Fallon? Bien évidemment, Papa Dekaesk, puisque à Ngombe Kintsuka se situe, n'est-ce pas, la résidence officielle de notre cher Papa José Diangenda Kiangani. Voilà que son épouse, Maman Francine Nsenga, en communion, hein, où on a, en suivant les instructions de Papa Songianzi, là, Papa Mbenza André, ont organisé ensemble un dîner pour les membres des familles et les responsables de l'église. C'est là où se tiendra, bien évidemment que nous serons là, nous serons en direct pour montrer au monde, nous, Kimbanguistes, notre attachement par rapport à la foi kimbanguiste, en même temps par rapport à nos papas qui sont, n'est-ce pas, les modèles de notre foi, parce qu'ils marchent selon la volonté immense de notre Dieu. Et en observant comment était la fin de jour de Papa José Diangenda, pourquoi ne pas le prendre comme modèle? Parce que c'était d'abord physiquement un homme bien, un homme gentil, et comme a dit lui-même sa divinité, et qui ne faisait rien en sachant que Papa Simon Kimbangu, c'est le guide suprême. Donc, il n'est point allé à l'encontre comme on fait les autres, hein, qui se sont pour pouvoir tourner les dos au Dieu créateur, malheur à eux, mais gloire et louange à ceux qui sont restés, n'est-ce pas, à la vision d'Nkamba en train d'accompagner l'œuvre salvatrice de Papa Simon Kimbangu. Pour ne pas monopoliser la parole, Papa Fabien qui va, n'est-ce pas, continuer le déroulement de marquer au fait
d'ajouter les points sur les i par rapport à tout ce qui se passe présentement devant la résidence du chef ici et en Kamba, berceau du kimbongisme, où les yeux de nombreuses personnes sont braqués ici, bien que certains les font sous leurs oreillers, mais nous savons qu'ils sont scotchés en Kamba et ils ne peuvent pas vivre sans pour autant avoir l'écho des Kamba, parce qu'en réalité, c'est le cercle où nous avons été laissés par nos papas. Papa Fabien. Esika batata na biso batika biso lolenge tolandi papa Simon Kimbangu Kiangani na maloba maye tango touti epai wapi asili kokata riban ko sala témoignage to pe ko tato la pona papa Joseph Diangenda ete ye atikalaki na nzela ya oyo batata basila kotikela biso na botosi nyonso alandaki asalelaki biso pe yango tozali kolanda soki tokoyaka mboka nkamba pote toyaka koluka mapamboli omokolo mwa lelo tozali komona tozali kotala mai mazali koleka soki oyo ezali kosalema pamba te tata Joseph Diangenda Kiangani a respectaki recommandation ya batata na bango mitindo ya batata na bango kopesa lokumu kotosa tata mokonzi Bule ye azalaki kosala likambo te soki azwi ndingisa pa tata mokonzi Bule te wana maloba na biso te kasi maloba oyo biso to sili koyoka na mokolo mwa lelo na papa Simon Kimbangu Kiangani ye moko ndi atatole yango awa tozwa maloboso ya ndako tata Simon Kimbangu Kiangani bandimi banso ezali eleko misala pamba te toyaka mboka nkamba pona mabondeli pe kosala misala awa bakimbangisi basila kososola likambo yango moko na moko tango akoyaka olosambo ayebaka kobongisa mwa mosolo pona kotia na sani mosolo oyo wana yango nde tozali kotongela nyonso oyo tozali komona kobanda mboka nkamba pe lingomba bisika bienso ezwami nde tomesana pute toyebitina ya misala oyo tokosalaka ete soki osali te solo lifuti pe okozwa te kasi oyo akosalaka nde akozwa lifuti tozali kokende malembe milulumi etu bandaki na tongo na losambo na kati ya ndako na Nzambe kuna tolandaki matei tolandaki lolenge bapesaki bato mbote mpe maloba oyo epesamaki na papa Reverend Matondo tolandaki mango e tozwamanaki pe lisusu kuna epai wapi kilongo ezali esika esantu oyo banzoto ya basantu ezali nde lelo ndako kilongo moko ya mosantu moko nde riban tope elamba esili bongo okatama bato akotuna bazwi biso na retard bakotuna nani akati elamba yango ezali yemwe papa Simon Kimbangu Kiangani nde akataki elamba kasi yambo ya manso a félicité ba flûtiste oyo ya apesaki mokumba ya mosala mongo lolenge mosalesaki ba flûtiste te kasi biso banso bakimbangiste banso ye akumisi mosala moye mosalemi nde sima ya kuna nde sima ya kokata riban tomonaki to banso kobanda na famille santu kino bandimi bapesamaki ndingisa mpona kotia fololo na kati tomonaki bana ya batata na biso bamama liboso balandaki nsima ya papa Simon Kimbangu Kiangani papa André Mbenza azalaki penepene na ye mama Marie Ntsona azalaki penepene na ye oyo bazali baleki na ye mpe bapesi tole na ye nde bamama balandaki bana balandaki bakonzi na lingomba ya batambolisi ya lingomba na kati na mokili pe na masanga bango pe balandaki kona kotia fololo sili kuna nde tozwamani sika boye liboso ndako ya tata mokonzi Bule epai wapi mosala ezali kosalema biso mosala na biso ezali komema sango ya tata Molimo Santo na mokili mosala na biso ezali komema sango ya lingomba na mokili baye bazali le mosika baye ba mai mazali koleka omboka nkamba nde tina iwana na nzela bilili na eliko oyo
Nanzela ya chaîne ya YouTube ya presque Nkamba officiel de et bato banso bazwa kili bako ya kokoma na mboka Nkamba te bazali kolanda manso lolenge ezali kolekela mboka Nkamba na botambusami ya tata Simo Kimbango Kiangani mokonzi ya Lingomba Kimbangise azali se moko mokonzi mosusu azali te azalaka na balandani te kasi pene ye to moni bongo bapesi toli balandani bazalaka te o ba chef spirituel adjoint bazalaka te yende chef spirituel pe azali pene ye na ba conseiller direct nde ye wana tomoni tata Simo Kimbango Kiangani o batikela mokumba ya kokamba Lingomba ya kokamba bandimi pona kopesa kimia na bandimi mondimi nyonso o azali na posa nazali na mikakatano akoya akopesa posa na ye akoyebisa likambo azali na yango tata Simo Kimbango Kiangani akopesa libondeli pe kopesa yano mingi yano ekopesa maka ye wana batikela mokumba ya kotonga ye luselemi tango nyonso oyebisa biso te biso tozali kolanda matambi ya batata mai batata batikela biso yango nde biso tozali kolanda biso pe bandimi tokolanda obele bango tala mama Falone likambo oyo tosengeli koloba na eleko oyo bato bazali komituna nini ezali koleka mosala ezali kosala mosala ya Ntsisani Ntsisani ezali nini Ntsisani ezali momekano ezali momekano ya kotala lolenge nini tokotonga Lingomba oyo atie mosolo oyo pe atie mosolo ndenge wana biso bakimbangisi tokotongela Lingomba na esengo nyonso ezali momekano na kanda te momekano na kobunda te kasi momekano ya kosala mosala ngai tika na sala ngai pe tika na sala ngai pe ndenge wana nde misala na biso uta papa Simo Kimbango abanda mosala na ye uta papa Diangenda pe bayi bazaki pene na ye basalaki lolenge wana yango wana pe papa Simo Kimbango Kiangani pe bapesi toli bakitani na ye bakolanda bazali bobele kolanda nzela ye wana biso bandimi tosela kososola yango toyebi yango ete mokumba yango epesama ya biso tokozela lisusu bapaya te bakouta na bamboka bapaya bamemela biso mosolo te mosolo biso moko na moke tokosalaka yango nde lelo temple monene to pe temple monene etongama omboka Nkamba lelo yo tomoni ndako ya mitino lelo tomoni musée lelo tomoni résidence officielle ya tata Simo Kimbango Kiangani tomoni ba cité ya Nkendolo cité ya Nzanza Bisadi tomoni ba kelasi ezali kosalema ba hôpitaux ezali kosalema pe bandako ya ndenge na ndenge ya koyambela bapaya ezali kotongama bobele na Ntsisani oyo lelo tomoni lolenge bandeko ba flûtiste basombi ba bis oyo bambuta pe bandimi miso bazali kotambola bandeko ba surveillant ba membre ya mouvement social et de la surveillance Kimbangisi basombi pe ba bis oyo ezali kosunga Lingomba mikolo meleki tomona ki bandeko ya GGK bayaki na ben babengaki ya mayo jaune lelo ezali kosala misala ya komema mabanga komema zelo komema baya kosala misala penza et tomona ki mikolo leki bandeko ya koreki bayaki na bulldozer wana e bongisi esika eye bakosala usine ya transformation ya ba produits agricoles njokane usine yango ezali so ya masolo te pamba te bisale na yango ezali deja na mboka Nkamba banani basombi yango bana ya chorale de dirigeant lobi awa tomoni so bandeko to pe bilenge na kati ya Lingomba bango pe ba siliko yanola na bosenga papa Simo Kimbango Kiangani na bisenga ki bango kosomba pe bulldozer yango elakisamaki ezaki bongo mokona misato elakisamaki yango pe kokota na misala pamba te esengeli kofongola banzela soki papa Simo Kimbango Kiangani azoloba ete
tobokola bisika biye bazali kolona bilona tango yango ekobota esengeli kobimisa yango kasi mpona kobimisa yango esengeli nzela ezala ntina ewana tata Simon Kimbangu Kengani azali kosenga bamasini mingi oyo ekosalaka nzela mpona banzela efongwama bisika nyonso misala ezali kosalema mama Falone tokoloba mpe lisusu mikolo meleki tomonaki kuna na Lwila tempelo monene mpe efongwamaki kuna kuna na Mwanda tata mokonzi ya Bule atindaki révérend Ndungi oyo azali membre ya collège azali chef de département ya département évangélisation na kati ya collège exécutif national ya RDC akendaki kotia libanga ya yambo mpona kotonga lelo tobengi yango ke nzoka nde na capacité na yango ezali port mobimba epai wapi bamasuwa ebandako ya kotelema wana nyonso ezali mpona lokumu ya Lingomba Kimbangu se lokumu ya tata Simon Kimbangu Kengani oyo amipesi tango nyonso kosamsa tolanda maloba ya tata mokonzi ya Bule naki chinsani naki mbelekela bamama bakanie ngati nalobaki avant bamama bakanie merci papa batata bobeta bamama waboko oh bozala bolingo ça c'est bien voilà wana tomoni tata mokonzi ya Bule esili bongo kosilisa ntisani alobi ete bamama balongi neti olobi ezaka momesano ya esengo bamama balongi kasi batata babeti maboko nde tata mokonzi ya Bule atondi bolingo yango sika boye tozali kokenda suka lokumu ekopesama ya tata mokonzi ya Bule tozali komona kuna basurveillant basili bongo kotandama mpona kopesa lokumu tomoni bandeko fanfariste pe bazali kuna bango bakobeta mindule mpona kopesa lokumu biso bapanzi sango pe tozali awa mpona kolimbola bino marso oyo ezali koleka awa na nkamba Yelusalemi ya sika eipai wapi bapaya ya ndenge na ndenge bakoyaka mpona koya koluka lobiko mpona koya koluka lobiko mama Falone omoni tolembi te tozali kokoba kosala mosala kino suka mokolo molelo toyoki na sango na manakama ya mapesa biso ete tokosuka awa te esengeli libota balingomba mpe babianga mibanso kozala esika moko ekobana na nsima ndako ya tata mokonzi ya Bule mpe kokende kuna kolanda lokumu ya tata mokonzi ya Bule ndabana fulu kanda banikuka pungi kuman Susuluka Indu Kanama Ge Kunda Kunatin Muziki Pungi Anditu Sukatata Malongo Fumalibu
programme. Muzola kwase ye mwana itata mwanda velela. Tuhutu yakafunde na matondo kwa itata sedi mvangi. Fumato Yesu Kristo yetata simuliki mamuti ngani mwanda velela nzamba. Non lembo yezola biutu songele. Uno lumbu kia kinene. Toka muna soka. Enoko dia lusako muno. Tumueni video. Pika kenda zako za sikila. Loto vuvi lanza. Kari mumpasi tuena. Kansi katuna yehonga ko. Butoti diata ya bukindwadi. Program za sosisidi. Tulombele watata mana sotuadi sa. Bonso mwana lembo yezola. Kebeno batatu manlongo muse. Mwana itata mwanda vela. Ensa muza mfumo wetu Yesu Kristo. Yezola kwanza mwasedito. Yeuntoadia mwanda velela. Bika kalanga yetu. Tuka kwa yelehu. Seye mwanda velela. Amen. Kunda Skuratin. Voilà, batata ba mama mokili mobimba bino baye bozali kolanda biso nde na wana tosili bongo ko silisa milulu na biso ya mokolo malelo e bongisamaki na ye moko na sosa tata mokonzi ya bule ete culte monene ekwa kosalema pona kokanisa tata wa biso papa José Diangenda kiangani tomoni mansone masili koleka na yango topesi matondi na bino baye bozalaki ebele liboso ya baetando na bino pona kolanda biso o mokolo malelo bozalaki wana bopesaki ton na bino pe nyonso bo partager élément oyo bo kaboli n'est-ce pas moment oyo na baiki o bazwami na bangambo pona kotombela mokolo yango botiki ba commentaire botiki pe ba j'aime tata mokonzi ya bule tata mokeli papa simoki bon kiangani akobosana bi inote pona biso to telemeli wana pe tokutani na sima ya ngonga moko to mibale pona kotalisa na bino lolenge kani dîner et silibon kobongisama na résidence officielle ya papa abiso papa José Diangenda kiangani papa de KS et le bel Painabino. Tout a été dit, Maman Fallon Nontima, vous l'avez souligné. Là, nous sommes à la fin, vous l'avez bien vu, observé à travers les images de Presqu'In Kamba officiel. Infiniment, nous faisons aussi preuve de notre gratitude en vous remerciant pour votre réelle attention. Vous étiez là tellement nombreux, vous avez partagé cet élément comme là. Épinglé Maman Fallon Nontima, nous sommes à la fin. Mais il faut retenir qu'après ici, nous allons nous diriger à Ngombe Kintuka
dans la résidence où habitait Papa José Diangenda Kiangani pour un dîner qui est organisé. C'est le chef spirituel qui l'a organisé en mémoire de son conseiller direct, un papa courtois qui était rempli de cœur, qui possédait les cœurs d'amour à l'égard de ces enfants que nous sommes, nous les Kimbanguistes. Nous sommes à la fin, pas beaucoup à commenter parce que là, nous allons nous diriger à Ngombe Kinsuka. Restez toujours connectés, ne zappez pas avec Presqu'île Kamba officiel. Cette actualité à Ngombe Kinsuka, vous allez la vivre du début jusqu'à la fin. Je remercie aussi l'équipe technique qui nous a tenu compagnie derrière la caméra. Je sais pas, Maman Fallon Nantima, si vous avez cité ceux qui nous ont tenu compagnie. Derrière la caméra, c'était Papa Patrick Mokani, Papa Baldini, tout ce qu'il a. Il y avait aussi Papa Merdi Matondo, Papa Patience Biwaku, évidemment, Papa Fils Goufeta et aussi Papa Eder Sakwameso. Et à la réalisation, c'était grâce à Papa Landou Alfonso. Et au microphone, il y avait Maman Fallon Nantima, il y avait Papa Dekes de Lungana, Maman Safi, Maman Seprévi Kwa Nzambi, et puis Maman Ladi. Voilà Maman Fallon Nantima. Je vous cède encore les micros pour boucler complètement ces reportages. Tolobi matondo peto kutani na bangongo ezali koya pona tolia peto mela elongo pona kotombela mokolo yango matondo mingi botika biso te tozala wana. Voilà, Régie Talisi Nabiso était Zalina nous prêter. Ndena yango maman Safi pe okoya pona kopesa un au revoir na Swahili maman Safi comme la biso pona kopesa un au revoir en Swahili nde kozala solo bongo malamu mingi. Matondo mingi mama na biso. Kweli wa baba na wa mama. Tuko paka katika furaha kubwa hapa Nkamba Yerusalemu. Siku tunakumbuka siku kuu ile baba Diangenda alituacha. Tunaona furaha yake ile alikuwa na sisi hapa duniani. Alikuwa baba wa baba, baba wa watoto, baba mwenye kujua kuishi na watu, mwenye kujua namna gani Papa Simo Kimbangu Kiangani eko na mtuma fasi yote ataenda na atafanya kazi. Alituacha mateso, alituacha tukalia, na leo tutakuwa na furaha. Ni tunapika kunokta kwa hii saa hii tuko nayo, tutapitia pia wenzetu kwa kuweza kutuonesha neno gani unapita katika Nkamba Yerusalemu. Kule Kungombe Kinsuka kuko dine ya kafu hapa kumukongo ya baba Simoni Kimbangu kuko kuktae, kwani kwa kusema kama sisi wote tupate kufurahi ensemble na baba Diangenda José Avuma. Maman Ladi pe yepe azalaki na biso lokola na lokota ya Kikongo monoko ya Nzambe pe lisusu ya kopesa au revoir ne bakolo bakopesa mbote ya suka pona ko clôturer mokolo yango hein. Voilà ko clôturer reportage na lokota ya Kikongo. Maman Ladi okobele mepene pene. Merci beaucoup Maman Fallon ya cheleka betoke da kupesa mbota tsuka fe kasi betoke kwenda continuer kuna na Ngombe Kitsuka faso ba betu bila awa na tola résidence ya Papa Fumalongo Papa Simo Kimbangu Kiangani beto memanisa na kusalaka ba mamu nyonso ina to vandaka na beto na kumona kati to vandaka na ouverture ya kilongo ya Papa José Diangenda Kiangani to memanisa tisani Papa Fumalongo yani metuba beto kwenda mbote beto to kwenda mbote fe kasi toke kwenda continue kuna na Ngombe Kitsuka kuna ne toke manisa ba mambo nyonso na dine yina Mama Francine me bongesa sam na bandimi sam na bato nyonso basepelana mambote yina Papa José Diangenda anisadila ka beto pe yina anivanaka na kese na mutu nyonso yina to fobokila kani prezo Papa Rigen anivanaka na kese na mutu nyonso ya wina Mama Francine amebongisa dine samuti beto nyonso to sepela na kilumbu yango. Merci me pesa kivovolo me futola na Mama Fallon.
Merci maman l'a dit, maman Nabiso maman révérende Francine Nsenga, yé asali yango ye moko te tokolobaka toujours mokenge limbanza et bongisa mina liboso ya yambo na ye moko papa Simon Kimbangu kiangani pe mobateli yelu selemi tato akolingaka ete mabumu na biso ekufa nzala te oya kotala kabiso na libumu papa Songia Nzila ye wana nde moto apesaki maboko pite réussite totale eko akozala ezali kaka na ngombe te ezali pe na sima ya résidence na sima ya ndako ya papa kuna pe mwa mai pe ya sukali mwa gâteau pe esili pe kobongisama na baike oyo bazwami awa na mboka bule na mbanza plus précisément baende bakozala kuna ndakisa famille pe ba mbuta ya lingomba nde banso elongo na biso la presse nde tokozala kuna tokoloba yango na mokili mwa po bayeba kudia na kunwa au rendez-vous dino botala biso na kutia balala bien sûr botala biso na misu bolia na biso elongo pamba te mobeko ya biso tope epai na biso ekozala kande epai na biso ekozala kande bongo esengo na esengo la fête en continue epai na biso tokozala kande ngona tokoliaka tokomelaka tokosepelaka na banso oyo bazwa libaku ya koya na mboka ya bule papa Salomo Dialungana maman l'a dit ba oyo bazwa libaku ya koya na mboka ya bule bayebi ete awa bato nyonso bakolalaka ofele bakoliaka ofele bakomelaka ofele na nguya tata molimo santu papa de KS tozali kokende olobinini. Voilà, la régie vient de nous signaler qu'à présent nous allons nous orienter derrière la résidence de sa divinité Papa Simon Kimbangu Kiangani. Comme vous l'avez dit, où est prévu un cocktail pour déguster en paix, mais c'est prévu juste pour les cadres ecclésiastiques et non pour tout le monde. Et vous savez que Papa José Diangenda a incarné la vision du numéro 1 de l'église kimbanguiste. Son cheval de bataille était l'agriculture et l'élevage. Et pourquoi pas aujourd'hui le jour où nous commémorons sa disparition physique, que la nourriture puisse manquer. Est-ce qu'évident? Non, c'est pas évident parce que il était fort en ça, il se battait pour ça, pour que nous puissions toujours avoir de quoi à manger, de quoi mettre sous la dent. Et voilà, jusque-là, comme la régie nous a signalé, ne zappez pas rester toujours connectés, c'est pas la fin de ces reportages parce que là, nous allons nous orienter derrière la résidence pour la continuité des programmes. Et les soirs, tous ensemble, Angombe Kintsuka, Mama Fallon, en tout cas, je sais très bien que l'ambiance va continuer et ça va encore s'accroître parce que là, c'est la nourriture, hein, Mama Fallon, Antima. Bien évidemment, papa de KS, loko koyeba ya motuya otokobenga ka défilé de réjouissance nano esalemité mon mesano ya ndako na biso tokozala kandengwana biso tokobina katika si tokosepelaka sous l'accompagnement mais sous na nsima ya accompagnement ya fanfare kimbongiste tope ya ba héritier ya tata molimo santu nde na wana toko exprimaka tope tokolakisaka esengo na biso donc pour ko clôturer nyonso nzenze ekobetama kuna toza kolia kuna toza komela kuna toza kolia kuna toza kosepela kuna toza kolia toza pe kokanisa misala tata na biso poto za tozwa comme modèle poto longa pe lokola ya longi na mokolo mokolo na ya suka toyoki tata mokonzi ya bule lelo atalisi yango ya landaki nzela ya mabete. Malheur à ceux-là oyo se détourner, n'est-ce pas? Nanzela tata mokonzi ya bule lobiko pona bango ezali te pamba te dialunga na kianga ni Salomo le Christ babiki mokolo lingomba l'agneau de Dieu qui ôte le péché du monde yanintele vo vididi nkamba vididi mvimba. Voilà la régie s'il vous plaît. Voilà la régie pour la brancher maman Fallon ezali ndengwana kati na biso tango yebi ete ozali na nzela solo na nzela kimia il faut qu'on soit fier na tata oyo yo nzimeli il faut qu'on soit fier kolanda sima te kolanda badongolo miso te kolanda bayo basi bazangeli te tata mama tala mokolo ya lelo tangwana ezalaki pasi tozalaki awa liboso ya ndako ya tata mokonzi ya bule o papa azali koloba na biso bolela te pamba te yebaki ntina tango esalemaki batata na ye bango mpe bayebisaka bango mpe balela te kasi ye moko mpe tango azongi na nzoto na ye atalisi biso ke tolela mpe te mpo na nini mpo elonga esilaki deja komonana c'est vrai na nzoto ezalaki pasi
na nzoto ezalaki pasi pokota la brezo papa na biso azalaki un animateur azalaki kocha gaieté sika malili ezali soki bokomi akuti bino azalaki kobimila bato na kati na kidiba un père courtois na kidiba tata wa bolingo boko fanda na sima nzoka si ayaki boko sutuka boye papa na yo kite aleki bayo bazwaki chance ya kozala na ye na nzoto bayebi lolenge kani tata wana azalaki ebongo mokolo malelo soki ye moko mokonzi ya lingomba mokonzi ya milimo alobi ete alongi biso tokoloba nini tolanda matambe tolanda mateya oyo apesaki biso pendant ki azalaki na biso na nzoto tolanda lolenge kani ya se conformaki tolanda badongolo miso te tolanda bayebaka kosangana na bato ya mabete tolanda bameli makila te papa de il faut le dire si haut tata songi anzila lobaki na biso yango baye bazali kofinga baye bazali kochola basi bameli makila ya bato bamesene komela makila ya bato yango wana me biso tokomelaka mai ya nkamba pe tokoliaka mabele ya nkamba yango wana fete ezali kocontinue mpona kokumisa mokolo ye Régis soki bozali na biso totiki bandeko botikala connecté mpo botala mai bazali koleka matondo mingi